mokili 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 moto mokili malala tete mokili makambo e hey! kongo na biso etikaka makambo te kongo na biso ezalaka kaka bomata bokita ezwya na makambo kongo na biso ekendaka nango ka nsomo kongo na biso bandeko na ngai yango bomona bato mosusu bakomi na bango kobela motu bato mosusu mpenza akomi naye kolata stress omonika moto mosusu azalaka na ye bien bokomi komona ye to koremarke keno akomi na ye na bilobaloba na nzela ye moko azomilobela pourkui stresse na kongo na biso pourkoi makambo a somo bandeko na nga eosala mpasi na makambo oyo ekomeli mama na biso mama lydia osala pasi la famie na makambo oyo bandeko si na nga surtot mpo na mosala nzambe nga nalobaka toujours tosakana na bato mosusu me mpo na basala ya nzambe totika osala mpasi lelo mama na biso akomi kolela lelo mama na biso esengo lisusu ekomi kokima ye ka mpo nakimotema mabe ka mpona bakomportema na biso bandeko na nga eza na bakomportema mosusu ka ndenge eza boye ekokotisaka biso lola te bakomportema na biso mosusu oyo tozalaka na ngo oyo toza na ngo ekotisaka biso lola te bato mosusu bakanisaka ka keno kokota lola ifo kaka soki olingi so mpona yo okota lola te zala moyibi na ozala ndumbu no okota lola te ma na bakomportema pe na biso oyo to toza na ngo kojijaka bato kosalaka bisalasala na bakombo a bato Lola na Salut salut cher bouchour, salut cher abonné, salut cher connaissances, salut surtout les amis de Etoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel bien, super bien par la grâce de Dieu. her buchu sher abonne et sher connaissance ya lelo mpenza namemeli bino mama lydia mama lydia aza moko ya bamisicienne gospel ayembaka mpenza kitoko mongongo pe ya kitoko bandeko e ba na nga ar mosusu tomonaka mpe asalaka balive na page na ye ya facebook aosala ba exhortation ka ndenge ezalaka azwya mpe kosensibilize bato edicourse ete lesamedi toyaki komona le samedi passe toyaki komona komo mariage ya mama na biso mama lydia mariage na ye après kaka koleka ya mariage na ye bandeko e na nga makambo a somo ebimi avant tokotana mwa mozindo wana toyebi ke chaque fos ke tosalaka bemissio bato asika pe na chaîne ya biso bakotaka eza na bato mosusu baza na bango bato akala batalaka ba, biso mai basabonaka te yango toyei kosensibilizer bino mpenza la famille si cela oute pmière fois ya kokota mpenza na chaîne ya biso chane moko ya kitoko cne ya ba analyse pas posible chîne moko ya ba information somo et pourui pas chaîne a bana nzambe je vous prierai surtout de vouzabonner massvement Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça l'abisso oyo pinza biso, chaque jour, chaque minute et chaque seconde. Tokos bandeko na ngaka ndenge nalobaka ezalaka toujor bien soki ozolandaka etwalininestvi zala mpenza ya kovanda bisika nyonso ozolandaka biso zwa mpenza kiti na yo vanda ntango ozovandaka wana tiamwa mai na yo pembeni timwa ju na yo pembeni tiamwa sukre na yo pembeni kote mosusu otalela pe here soki ke omoni keno eza nango tongo na osenga na yo ta pe soki ke omoni keno eza nayngo midi na pete nyonso na osenga na yo kota mpenza olia repas prefere na yo soki ke omoni keno eza pokwa etwali nomastidi aosenga na yo ka ndenge ezalaka kota olia su pe na yo na systeme moko kaka ya tokosma so, mamaae -ma 2024 gaveker toyeli bino solution mpo bon, na baproblème ya tromp fibrom myom kis regle abondante gavker tozali na solution yo oyo okota meno po astar na 65 ans na gavekar okosimba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa tobosani bino te faiblesse sexuel éjaculation récorse insuffisance despert to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo et oyo etali et loposo vergetue abengi nduta bouton tache acne cavecar baproduit ya solosolot0n uniforme na 5 jour ya pamba hoteli ndana ndenge bimi kitoko na fat tozali na game complet ya kopakola ya injection ya comprime na ya sipositoire yeah. ozali na problème ya émoroïde intern tompe externe mama kaka na d jour ya pamba omoni changement total mpo na maladi ya tension diabet avc mpe obésité lobiko ezali perte de poids sans okota ok, salle de sport kisi ya injection mpe comprime na gaveke bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango o awa ezali na solution moko dirable baproduit na biso nyonso ezali 10 naturel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre pe benga biso na nimero oyo ls 4474 05 6535 48 gaveker solution ya sante na yo gavecer ayei na ba basolutio ya somo gavecer ayei mpenza na makambo ya kitoko mpo na bakongole yo olelaka toujour motuoyo esalaka yo mpasi motu etikaka yo te yo olelaka toujours libumu mpasi oolelaka toujours makolo kovimba nde kovimba makolo ezopelaka moto r nyonso na minite oyo lafami na osenga no na bino bobengaka gavr bandeko na nga na systeme moko kaka ya kitoko gavcr place mpenza ba basolutio ya basante na biso evandi na systeme moko kaka ya tokoso makasi bandeko na nga lelo mpenza namemeli bino mama lydia mama lydia kande nalobaki ka ba ka na ebandeli aza moko ya bamisiciene gospele ayembaka mpenza kitoko mpona bato mosusu bakotuna ayembaka banzembo neti nzembo nini bomoiyebi neti nzembo ya magidare ye moto ayemba yango nazalaka na nga na mongongwa bie mponao bete na bino akapela te me soki bokoti ka na bayoutube bokoma kaka mama lydia makidare bandeko na nga bomona mpenza nzembo wana bokoyoka yngo nzembo mpenza bandeko na nga ya kitoko lafamie mama lydia auti kosala iemariage oyo oh, moto nyonso arevaka na vie mariae mpenza mariage de rve robe na ye ya pembe makiage eke ezongi kitoko ka nde boomona na video na biso ezaleka bongo kitoko nde kitoko jo wana ifale komona mama lidia koseka ezalaki wana e bandeko koseka donc livenyonso mobimba oyo tobanda olanda mama lidi ezalaki ka koseka emati ekiti koseka eke ezongi mobali mwa baserier moko boye mai mama lydia tres juyeuse don ebele ya bato bakokanisa kenoe eh, mama lydia babali ye na ba2 ba22a to ba25a eh? bino moko boyebi deja bamabala ya ba age wana ndenge ezalaka oza ka na posa bato basentir keno nauti kobala donc jour wana pe na kotea mamalydia ezalaki ka bongo ebele ya bato pe bayebi te istware ya mama lydia yango bandeko na nga tomemeli bino bamakambo parce istre na ye eza ba na bato mosusu bayebi yango te bandeko na nga osala mpasi ka nd nalobi na aea oo bazongisaka biso das epass ata soki yo moko os obosana na yo na yo aboeongisaa bo oyo libala bauti kobala ye eza libala mibale abalaki sikoyo eyaki kosala keno libala wana ekufaki bellemer na ye kutu abimisaki baodio ya somo émissio wana na chaîne na biso tosala yango cete n 2021 oyo tosala mpenza émissio ya divorce to libala kokufa ya mama lydia

mwasi ya libala ozobima na mibali mosusu bienke ebele ya bato balingaki mpe koyoka versio na ye balingaki mpe bayoka te kote na ye me bakotelaki ka mama bokilo bakotelaki ka ndenge bato mosusu bayaki na makambo bango mpe bamemi yango ka bongo mei na kote mosusu mama na biso mama lydia avandaki na ye kimia arepondra motu te avanda na ye kimia lelo nzambe ayei kosala ye ngolu ngolu oyo ebele ya basi lelo baomataka bangomba maimatiaakiti a matia akiti me ye mpenza nzambe alobi te na pambola yo lisusu azwi libala sikoyo bandeko na ngai makambo oyo mpenza namemeli bino lelo la famii eza makambo ka ndenge ngai moko nalobaka ya kobeba ya kobeba komona makambo bandeko na biso ya bacongolais bakomi kosala e osala mpasi nakotaki jour moko ka après bamariage ya mama lidia mama lidia ayaki kotia mwa foto ya ye na mobali na ye atie na mwa video na page na ye ya facebook hein? ake atie video na ye ka ndenge ezalaka paster azopambola bango asengi bango bapesana mwa babizo bino moko boyebi na mariage etape wana ezangaka te alors na etape wana nde mama lydia azwaki ka video wana atie na page na ye akomi kaka amour la famille il falle voir mafinga oyo mama lydia azwa na bacommantare bandeko na nga bokondima te bon ntango namonaki ntoukas esalaki e eh? nga pasi meis epesaki nga courage te ya koya kosala emissio nakovandaka ndenge tozwaka babaapel nde bandeko moko bayebani bato mpenza mpe ya minene bango mpe basalaka pe misalaka ndenge ezalaka nde bayei kobenga nga balobi mamaetlnstv yo oza motu moko osalaka baemisio mingimingi mpona mingi, basala ya nzambe yango tolingi okende okay, no, otunela biso na piblic motuna na biso oyo parce que tolingi toyeba nanu piblic elobi nini motuna eza nini tozonga nanu na bible selon bible eyebisaka biso keno soki mwasi na mobali badivorce normalement pourqe mwasi abala mwasi abala to e, mobali mpe abala i fout moko na bango akufa nde mosusu akobala alors toyei komona mama lidia aza mosala nzambe mobali x mobali na ye to mobali na ye liboso mobali oyo abala ye ye mpe azalaki mosala nzambe bango nyonso bayaki kodivorce nakodivorce na bango wana na moma oyo to toloba mobali na ye wana x mobali na ye asi abali deja tomoni lisusu mama na biso mama lydia auti mpe kobala yango nayei kotuna bamama naye kotuna bapapa nayei kotuna bandeko na biso oyo boyebi makambo a nzambe eza motuna batunaki nga naya kotunela na bango sik oyo selo bino ndenge mama lidi abali to ndenge x na ye abalaki basalaki bien to basali mabe ma na bacommantare kaka bandeko e na nga ekosunga mingi ka nde nalobaa tozalaka bezoin ya koya kofinga basala nzambe so te ata soki yo ondimaka te eno mutu oyo azalaka msala nzambe te oz ne oza na, na dr wana te keno oo ya kofinga ete parcke toyebaka baalliance oyo basalana nzambe te toyebaka te heure ba nini balamukaka mpo na koluka elongi ya nzambe pesaka point de vie na yo soki pe oza na point de vi na yo te probleme eza te eloko okosala olandi na yo ka emission oleki na yo kana ndenge si ko ya bien oza ba na bezor ya kofinga te bandeko sikoyo nakote enprofondeur ya bacommentare oyo bato balobi mpona mama lidia etceke boyebi ke na comminauté na biso eza na bato babalisa mama lydia sanke ye moko ayeba ndenge eza boye eza na bato mosusu baolobakeno libala oyo ya mama lydia eza 4me mariage me mariage me biso neti ngai nayebi ke oyo libala na ye ya mibale libala oyo ekufaki ezalaki libala ya miboso oyo mpenza libala na ye ya mibale bandeko na nga bato balobi keno mama lydia oyo oh, deja 4tme mariage et en plus de sa boyebi nini ndenge bomoni bafoto ya mama lydia na mobali na ye ndenge bomonaki bavideo bandeko na nga boyebisanga nani ecke mama lydia aza mokolo ya mobali na ye to mobali nde aza mokolo parcke deja kongole asiti abandi alobi keno mama lydia aboyi mibali ya âge na ye ya kimonkolo alingikabana mike bandeko na nga somo eh? somo na kongo na biso ezalaka nini kongole auta wapi eloba ataye moko bokethsuku oyo mboka nini <laughs> bandeko na ngai ezosala pasi ntouka eh? fao ebele ya bato bafinga mpe mama lydia na page na ye wana antoukas la famie esalaki nga pasika ndege nalobaka nga nayaka mpona kofinga bato te nayaka mpe mpona kominimize bato te mai nayaka ka ndenge ezalaka mosala ebengi nga fo nasala yango nasalaka nini nayaka komona mafinga oyo bafingi mamalidia bato mosusu o oh, mama lydia kendo batela libala kala mingi te tokoyoka oh, yo lisusu na, na ba reseau sociaux bokabwana na mobali bato mosusu oyo ozalaka na infidele na mabala nyonso nayebi te eske bino bokanga ye yango ezalaka toujour bien ata soki makambo ebimi tozalaka bato te keno toyoki mbala moko bis, biso wana mbangu tokomi mpe kojije motu wana makambo ezalaka bien ata soki motu ayei korelate yo histware ya motu tele omoni motu wana asalaka boyeboyeboye akendaka boyeboye bandeko na nga kozalaka preseprese te ya kojuje motu to ya kokangela motu moko boye kanda parske na monde ya lelo eza mondi moko bato mosusu oyebi bango te bo, olia na bango te boleka ata nzela na bango moko te me bayina yo caevi boy bayina succes na yo yango omonaa bato mosusu ookosela yo makambo oyo makambo oyebi ata motuna makolo te soki lelo na cominaté na biso toyai kovanda bato ebele ona oyo basololaka te mingimingi soki olandeli makambo wana ezalaka lokuta bato baooeokosela baninga makambo Pouke bango babimakaka kitoko bango babimakaka ke baza ezalaka mwa bongo yango ezalaa kmobetela lisolo mtu telalobaki boyeboye ava ondima ango mpenza landela lisolo yango bien omona r mosusu lokuta r mosusu ye moko akenda obeta masolo bongo n eza bongo na kote na bisoka ndenge tolobaka tks naye kopesa baflicitatio na mama lydia kobala ye moko asepeli e surtot kotala video ya mariae na bango lafami ama lydia abandaki naekaa oseka e tolakisaka keno azwi mpenza mobali oyo abanda oluka na bane yonso eza na ba, mabala mosusu omona so, moto avandi na libala bino bokanisikeno wana mpenzalaa nayena pe du cur nzoka azovivre na ye lifelo bato mosusu ezala bongo ntango amoni keno mobali adivorce ye to libala wana ekufi ye moko na motema alobi gloire au sener nazwi mwa liberte na nga don kotala mamalidia mpenza na mariage na ye ya tor oyo koseka wana bandoseka bandeko na nga eza koseka te na ko keno nab babali nga me eza koseka keno

nzambe ya lola apambolaka moko na moko grand merci na sponsor na biso officiele sponsor na biso oyo atikaka biso te sponsor na biso oyo azalaka toujours et encore elongo na etolinine stvi na ntango a pasi na ntango amawa ye atikaka biso te toyei kopesa yebamatondo mingi makasi bambote nanga na ye moko linda bukulu mm? bokulu mpenza ya balinda mwasi zombe bambote na nga na ye moko mme judit dian po vizala parizienne ya tongo bambote na nga na ye moko m marie josé chala talaka yo mwasi kitoko wapi bambote na nga na mama viki mombonzo biju uh, tto héritier yol bamama nanga shéri bana pesi bango bambote mama josephine mama titi Uh, amatina sambya bambote bisika nyonso bolandaka bandeko nanga ata soki namasione kombo na yo no. te ezate nalingakayo tetnnauonsoonsozlaaboyer osusuoibobo osusu pe toee na aombo yonsondengeezaei ambote na ndeko nanga na si nkombo na ya makoso nas kaka ya Vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Billet. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, Caribou Kwaote. L'invitation est cordiale à tous tout le monde la famille dans Mutungo so openza azalakana la posa na ya prière rendez-vous le 19 la famille na stade de martyrs avec le pasteur Moïse Mbillé. jour wana bande konanga adoration sur adoration louange sur louange jour wana batu oyo babé batu oyo Kota na Pria, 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 la solution et solution Mais jour à les 19, la famille est causalande somme. Stade de martyr. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana à Anakaka, tourmo le 19 mai, na stade de martyr avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo, na stade de martyr.